sac à fou ezalaki liboso na combien? Sac ezali na ba 120, 115, 110, mais siko sac à fufu comme na 170. 170 wa donc moyen eza te, tozo se retrouver te. Siko bino ne bozoteka boye bozoteka ekolo na combien? Ekolo liboso ezali combien? Ekomi mpe na combien? Ekolo siko nde tozoteka boye totie ekolo ka 1500. Po soko tie o 2000 nani akosombela o. Tala tozosomba na 170, mais ekolo tozoteka na 1500. Liboso ezalaki combien? Ezalaki ba 800, 1000 francs. Tozoteka ekolo ya fufu, mais siko 1500. Fufu. Ngai muteka fufu. Fufu liboso tobana osomba prix ya bien, mais mikolo moyen eza te. Tala exemplaire ya fufu. Tokomi kotia ba fufu na mupepe na kati ya ba chasse. Boye pena soki basombi bakovivre ndenge nini. Tala mipepe na kati ya ba chasse. Donc moyen eza te. Siko boye liboso ba chasse boye baoteka ba. Liboso boye tobanaki kosomba na ba 100 francs 50 francs, mais siko boye 500. Soko za na bana 10 okolia ndenge nini. Seke bana bazolala nzala. Ngai naza mama muteki makala. Ndenge tobanda kosomela makala liboso na ndenge ekomi tozokoka te. Liboso tobanda kosomba saki ya makala na ba 15000, soki ematie banda kosuka ba 20000. Sikoyo tokomi kosomba saki ya makala 35000. Soko tiena ba porter ko ba 40000, 41000. Soki tokangi bénéfice eza lisusu te, makambo nyonso eza ya kokufa. Tozokoka te. Siko nini esengi esali keno saka makala na ekoma charge? Saka makala ekomi cher soki eye. Mutu nyonso akoluka teka na prix na ye. Kuna na mboka bazosoma makala bien. Soki ekomi awa, ba mama manevre bazomatisa makala. Balobi biloko nyonso lokolo eza ya komata na mboka, il faut makala pe ezala na prix ya likolo. Yango wana makala bamatisi bongo. Siko bino boteki bino bozosomba bozoteka boye. Siko komoni ba chasse mo botie na combien? Sachet moko liboso tobanda kokanga makala oyo na 300, 200. Siko sachet makala oyo ya 200 ekomi 500. Batu bazokoka te, soki mutu asombi boye na 500 azokoka kolambela te. Makala oyo tobanda koteka liboso 200 francs. Oyo sachet ya munene tobanda kotiango 500, 300. Siko oyo ya muke oyo tokomi koteka ngo 500 ezotonda kutu te. Po makala emati makasi. Siko bino teke bateki boye. Est-ce que bozo se retrouver bénéfice ça? Bénéfice eza lisusu te. Soki otekisa odepense 45000 pour bénéfice ya 2000 fois. 2000 fois papa tokoki kosala nango nini toza na bana. Ok. Doba. Mapa oliva ozaki biesa. Ok, ok. Biso bateki mapa. Nde toza boye lipa oyo ezalaki 200 francs. Lipa oyo ekomi 300. Bana baolia baotonda te. Tala lipa oyo ezalaki 300 ekomi 500 francs. Tozoyeba te, tozokende wapi na mboka oyo. Lipo 300, mwana moko azolia 2 pain. Nga kutu nalia yango 5, naotonda kaka te nde toza awa. Tozoyeba te, tokende wapi tosuka wapi na mboka oyo. Lipa oyo ezalaki 200. Tala lipa oyo ekomi 300 papa. Olobi nini na mboka oyo? Siko à cause ya mapa ndenge matibo e pesa bozo na boulangerie. Ba ebisi bino mote. Ba ebisi biso balobi nini ki o farine ezomonana te. Na Ukraine kuna bitumba ezali moye farine eya eza te tozoyeba te. Yango wana bamatisi mapa ubisa bino moko bakondi mutu bozomatisa. Siko bino ntake bateki boye, siko papa ba client na bino bien bénéfice ne bo bozo na bo. Ba client kutu bazolia suma pati bakomolaka baloso, balambi loso bache huile balie na bango, balingi na bango ba dépassa ba mapa te, tu za bana 5. Anda somba lipo na 205 pe na minute comme 5 pe comme 1500. Et bon mo sucre, bon mo milk, bon mo ti, ba suka wa, papa tika msu 10000 ya tina kolia na pokwa. Bon mo teke zo kokate. Siko mapa ngo emataki kala depuis Kabila zalaki to ematika tonga fati. Tangu to zalaki na papa wana biloko ezalaki. Tant tozalaki na papa na biloko wana ezalaki yo mata te. Pour ba bien te papa. Tant tozalaki na Kabila
map ezalaki na prix kaka ya 200 francs. Mais tant on fatia yé, lipe komi 300 ou 500. Sucre ça combi 2000 francs. Tozoye bate. Coca mafuta mbila ezalaki na 300. Na minute coca komi 1200. Huile coca komi 3000. Tozoye bate to suka api na mboko to kende wapi. Sikoyo lipa moko ya boule ezalaki na combien? Ezalaki na 300 francs. Sikoyo ekomi na combien? Ekomi 500. Bongo moko ya baba ya baguette. Oui. Moko ya baguette. Moko ezalaki 200 ekomi sous 300 kondi. Tomela ti totonda te ndeti ngana komolianga ata 5. Sikoyo take bino bateki omona biloko ya boye. Ozosenga vraiment nini? Biso tobine mokonzi ya mboka yende ata makambo yende ata mokonzi yende moto akoloba makambo nayo tokokita ye soki alobi ata na 12 ti te 13 baoyoka mpo ngai na eloko oloba te yende fo aloba mpo na milimo bato epema na kimia bato bazokufa likolo ya njala baolia baotonda te maki liboso akosomba ezalaki na 70 000 sikoyo ekomi 140 000 sikoyo neti maki beloko lokola maki ezalaki 200 francs ekomi 700 francs sikoyo tosuka wa biloko emati ezaka lelo ki okuti prix o lobo ki okuti prix o nguba tosomba bandaki kosomba ata mosusu akomi na 500 francs ekomi 1900 donc moyen eza te po lipe kuna emati donc tookoka te yango ekomi kaka tanto toteki tanto totiki toyeba te mboko so tooki ezaka lelo osombi eloko na prix lobi osombi eloko na prix prix fixe eyebana donc biloko emati ya komata tokoka lisusu te tokoka te tokoka te siko maki moko liboso baboteka bato na combien? tozala koteka na 200 ou bien 350 sikoyo ekomi na combien? ematimba moko ekomi na 700 donc eza lelo so boki bokuti prix o bosombi ta mosusu na prix o lelo boki bosombi maki plateau na 8000 lobi boki bokuti 10 000 donc chaque jour ezomataka huile kuna ezomata donc moyen eza te tookoka lisusu te biloko ezomata loko elo mosusu donc moyen eza te tookoka te koteke bino bateki nini bozosenga ntango bozomona biloko ezomata na tosenga batele biso na kotako biloko na kota koteka kota prix banda babandaki biloko ezomata kasi ekomata ezomata dolaka tikali nisemi biloko ezomata yango toloba mokonzi mboka tele biso na biloko tosuka wa biloko emati tokende na fufu kuna emati biloko nyonso emati donc moyen eza te bon eloko lokola maki moto nyonso eza facilité kolia mais ekomi eloko moko ya 7 moto ozokoka te otala boye eloko lokola maki faza ata ba 100 francs ba 200 francs moto nyonso eza na facilité kolia na ntongo donc moyen eza te moya kosomba ngo eza te emati ekomi cher soki totie mapa kuna moyen eza te mapa cher liki cher sikoyo tosuka bango donc moyen eza te fo ekita biloko nyonso ekita na prix ezalaki donc façon tozokendele ti tosilisa 2022 odo toyebi te so tokoka toyebi te biloko emati na façon moko oloba te donc tokoka kuta te koteka te tosalaka boye po toforce bénéfice eza te lelo kokende osomba eloko na prix oyo osomba eloko nde ezalaki ata mwa prix wana etikali donc eza esubungu te ezaka lelo ke prix oyo lobo ke prix oyo ezonga nde tozalaki ezonga mokonzi mboka ezonga tookoka te mpasi eleki loba différence ezali po période ya kabila tozalaki mwa mpe biloko ezalaki na mwa prix ya se jamais biloko ezalaki komatamata boye mais oyo mpenza oyo ya kisekedi donc tokudo biloko ezomataka chaque jour toyeba te so toyoki kozika oyo to nini différence eza ya makasi biloko ezokita te donc chaque jour ezomata ya komata donc ezomata ekoka tookoka te kolia tookoka tootonda te donc pasi eleki ya pasi tosu papa biso toza bamama totekaka tolukaka mbongo biloko nde tobanda kosomba liboso na nde toosomba sikoyo eza lisusu bongo te kwango nga na simbi tobanda kosomba ngo 150 mais lelo kwango toosomba ngo 400 francs sikoyo biso tozoteka 500 100 francs tokolanda papa nanga tokozwa combien oyo ya libongo oyo tobanda kosomba 500 mais lelo tokoma osomba ngo 700 800 tooteka ngo 1000 francs babénéfice ya ba 200 francs oyo ezolobela biso elo te ezosala biso elo te toya bamama toboti bino bobomisela biso makambo toa na posa ke moto ateki boye pase retrouve biloko tooteka bénéfice eza te ndenge tobanda koteka kala ndenge tooteka lelo eza lisusu bongo te siko bino bakonzi oyo boya liboso boomona nde toovivre booloba nini
bino boyabana mboka boyebi souffrance ya mboka boyebi étranger te boyabana mboka boyebi nde tolelaka toyebi nde toliaka na mboka na biso toliaka na mbongo nyonso to tolukaka na mbongo bobongisela biso makambo dollar ekita biloko nyonso to ekita mais dollar bande etelema na 100 000 biso tozoteka biloko ezomata kasi ekomata koteka toteka tose retrouve te toana posa tose retrouve toteka tozwaka mpe mo eloko toteka tose retrouve te papa olukela biso solution na nzela ya koteka na nzela ya kolia makambo nyonso bon atikaki yango ezalaki ya komata me ya komata boye te sikoyo emati nde makasi biloko eza ya komata makasi do tozokoka te oza na 50 000 ozokoka osomba biloko ya teka te osomba biloko ya 50 000 ozongisaka 50 000 yo osomba osombi biloko ya 100 000 ozongisaka 100 000 yo osomba toza bamama towana bana mibali bakose retrouve te na nzela oteka tose retrouve te do tobalukaka ya place moko mbongo ezomata te mbongo ezokita na place mbongo emata okende liboso to tozonga nsima towana bana tovivre ndeni siko toloba par rapport ya même kabila azalaki biloko ezalaki komata bo biloko ezalaki ya komata toujours tomonaka changement ezozalaka te biloko ezomataka ezokendeka likolo do tomona changement te tomona clair te papa bolukela biso solution tokufa na bana ube tosani biso bamama toboti bino towana mibali te mibali bakufa tolesa baleki na bino ndeni totangisa bandeko na bino ndeni ozela biso solution na nzela koteka bokitisa biloko Oui, biso toza bakopera totekaka dendo nde tobandi oteka kala na lelo eza subongo te tobandi osomba dendo na 37 000 dendo lelo komi na 63 000 francs congolais poso oyo tobandi osomba ngo ba 17 000 lelo komi 50 000 francs plutôt donc nde tobandi otekela toteka subongo te badendo oyo tobandi oteka ngo bamosusu ba 1500 mais lelo dendo mo toteka ngo 5 000. Et pourquoi biloko nde tobandi osomba ngo eza subongo te biloko eza subongo te biloko eza ya komata tozokomprendre te soki eza nini na mboka oyo sikoyo toloba ça fait boule moko ya deno kala baboteka combien boule moko ya deno na kala ebanda kozala liboso baboteka combien boule moko ya deno liboso banda kozala 1000 francs na l'époque sikoyo ekomi na combien baboteka combien sikoyo na minute oyo tota sikoyo selo bakalite neti bakalite oyo eza ya na 2500 francs oyo eza wa nde mona ngo eza moko 2500 nde bozoteka tolobaka biloko eza komata biloko eza ya komata wi biloko eza ya komata biloko eza ya komata sotake bino bozoteka bongo bozose retrouve comment donc na ndenge tobanda kose retrouve liboso na sikoyo tose retrouve pas même nde tobanda oteka na nde toteka sikoyo komplike eza makasi cause ya biloko ya komata wana boye bayebisi bino teke pourquoi biloko emati donc tozo comprendre te na miso no tozo comprendre te soki eza nini biso toyoki esomba bato mpe toyoki esomba epai na bango baka kaka eza kaka ya komata sikoyo toyeba te soki mpe toloba ndeni soki tosala ndeni sikotake bino bateki bakopera boye bozosenga nini ntango bomona biloko ya boye nini oyo bozosenga bina na bakonzi batela bino batela bino papa oyo ya situation oyo le problème c'est quoi bakonzi bayeba biloko oyo bato bakoma kolia yango mpe ezoliama awa na Kinshasa awa ezoliama kote ezowuta kuna ezoya nango na moins cher mais so ekomi awa ekomi echelon yango tocomprendre te soki eza nini mama nayebi te situation moko na biso ozomona ngo ndeni pasi eleki pasi ata ezalaki na bambulo euti kosila ezalaka boye te oyo ya lelo eleki nde koleka talaka age na biso boye 2 jours 3 jours tolia te tolalaka kaka boye sikokufa kaka ya biso bato etikala banzete kaka bato basila sikoyo nini yango osali nini yango remarqué par rapport ya changement ya régime entre président nani Kabila na Fati par rapport ya Kabila na Fati yo remarqué osali makoto remarqué nini sikoyo oyo ya mbalo nde ezoleka koleka pasi eleki mingi pasi eleki pasi ezoleka futa deklare pasi eleki sikoyo yo take mama
nini ozosenga na bakonzi ya mboka atake pasi eleki na mboka mbongo ezomonana te olie ezomonana te tokovivre kaka boye okende kaka mwa iloko moke boye 2000 3000 ngai naza mama naza nango te naza na 500 sikoyo nalala nzala 3 jours 4 jours liboso ezalaka boye te moto a 100 francs azolia moto a 200 azolia oyo mbala oyo nde ezoleka koleka. Merci.